Coucou la famille, bienvenue sur notre chaîne YouTube BK News TV. Lelo tolimi recette à muke to ça la viande na rognon. Ya donc abo mo muke, mais la samno kana na ba viande na rognon. La kata viande na biso to ça oignon. On a fait en tout petit, moi piment, feuille de laurier, poireau, na poivron. Yango tout petit na kata viande na biso. Après, tu as toujours mon abisso yango le sel, tout mon abisso. La mesure est moi muke ba maman. On a ba munga o ba malade belé, munga muke. Muscade d'abisso. Yango peut to sopi. Oh yo poivre blanc. Poivre blanc na biso yango yo. Oyo gingembre. Gingembre na biso. Pour la viande na biso c'est bon. Sikoyo nga na sala raboye oyo dans la mesa rognon. Mais avant la sanction na biloko nga tokisa ngo à côté pour rognon pe ezana ba salité. Bon mon naka en sala ngo la sabino na épicer ngo kaka na témo muscade pe mukie. La gingembre, poivre blanc, na sel. Je sais moi moi na biso tota munga mukie. Po yango to passer yango et to tokisa yango. Donc na moi munga po munga ekota tina kati. Okota pe moi munga eyoka na moi mukie po eko passango. Mungwa etika na rognon na biso ero sanction na viande donc ça la ngo beaucoup ils ont vraiment la salité mais batu musu balamba ngo kaso ngo lamba sanction ba mona viande mais bota ninga lambaka e bimisa salité moko donc so sanction na biloko mba moko ali sauce na yo e beba ero ba no lamba ngo donc on a tokisa ngo na côté après ce que lembi viande na pe lembi na passer vraiment na ma malili ay na sangisa biloko kolia donc bon ndaka recette otina suka bon moi ninga na salaka ba ope ba sala bongo bo continuer ba o sala bongo te bo banda o sala bo tout lire aka propre tout ce qu'on lire la salité et ça bien milité. Merci dans un game juste après. Bon la famille na zonge no susu rognon na biso yango ezotoka nango ezotoka donc ba salta on la sabno ka soki et na kitona na moto et mais ils appellent vraiment makasi te bino ba lamba rognon ba yebi ils allaient vraiment makasi te mais na tikono etoka et limba nango bien koto pe viande na biso pe ezotoka nango za viande na mikuwa koto pe viande na biso pe ezotoka donc rognon na pe ezotoka viande ezotoka après na rejoindre rognon na kotia yango na kati na laksa noka na sala tokisa nka côté pona longola ba salité wana so na passer na yango après na ozona na koton na kati na sala na ngabongo pona koboya ba salité so osali sauce à biloko etelema na biloko après na été batu so ba mona yango to ba mona yango te menga esala nga vraiment bien te on a tokisa yango plus à côté yango ne zo toka nango donc biloko na so toka nango malembe na ozongela no juste après. Bon, coucou les mamans, na zonge bino, rognon na biso yango yo, limbi nango. Siko yo, na sa nini, rognon na biso limbi, na ye nango awa, na évier, na passe na tsango na kati ya passoire. Hein, supposa na bassine, utie na kata bassine pona ko éviter ka kotaka na do na évier, hein. Batu musu ba mona moi salité moi kele. Bo moni ba salité na zako do banga mama. Bo moni hein, yango ezo kitérasi. Au moins ba salté on ah ce que ba salté au sal na sauce yango bozana la sabino yango omoni yango ba salté na zakolo parce que yo ba kinsusu pe ba passer ba zali so ba o ba passer bravo pour na bino mais ba o ba passer te beaucoup mon sang effort pour passer parce que so sali sauce na au tokisi rognon à côté te au sali sauce ba salté o nyoso et vendre la sauce au mona ko lia rognon mais au fur et à mesure o lia e kangama et kangama blore et aussi sur les blore et kangama ils a pas saleté oyo donc on a ça là on peut na bouiller après non ça dans la même l'huile la passe monde maman na tena ya malindi
On va passer dans le on va passer la passer. Na kotia moko na kati ya nzungu na biso yango oyo nazolongola yango na kati ya passoire mpona tika basalite wana na kati yango naolongola na sala mwana so na bomeka te bandeko na nga bomeka tozanaka biso nyonso mpona koyekola donc nga mpe nasalaka boye soki moto alakisa biso mama na biso moto alakisa biso technique oyo donc yango nga mpe nakoma kosala biso nyonso mpe toyebaki te nga lokola nga mpe nayebi bodi boniki alakisa mpe bandeko na nga ya Beka News TV bamona mpe ndenge ndeko na bango asalaka donc yango oyo monde basaton na epsa bino mama yango tine vie soko otokisi poza pe na ronu ebele ekobima pe ebele nga ronu eza na mokie donc ebimi pe vraiment ebele mingi te soko pe na ronu ebele moi te baseke pe ebima pe ebele moi te baseke ebima pe ebele ko ronu na biso boye comme nango propre ale après nakoya kozwa ngo na motongo siko na kati ya viande rono na biso yango viande na biso mpe na moto ezotuka ngai oyo nazwi rono naokota yango siko na kati ya viande na biso salite déjà edongwe ekomi nango propre mais ere otokisa yango otie bepiso na poussière baoyo basalela jimbo otie mpe jimbo na yo bepiso na poussière kaka nde totiaka muscade gingembre ai so oza nango mpe poivre blanc otie na kati etoka na épice po eza pe na mwa goût otie pe mwa mungwa pe esa ndeti koyokana po ekopasa yango egarde mwa mungwa na kati egarde mwa mungwa donc yango oyo na tiango ebanda siko kocontinue kotoka nango na viande eta viande elemba yango mpe na mwa mungwa wana mpe susu ya viande ezokota nango na kati donc eza boye yango wana ezotoka nango après nayo asala sauce oyo viande na biso etoki elembi nayo asala sauce na biso natie na kati nazongela bino juste après donc kokulelama ekomi siko air tosala sauce na biso mafuta na ngai yango naota natika mafuta moke po oyebiki viande déjà bimisa nango mpe deya mafuta totika mafuta moke po servir biso kaka na kokalinga sauce matungulu na biso yango oyo totie matungulu na biso yango totie yango tokaa na mwasi eservi biso kaka matungulu ekalingama esi natia na mpe matungulu na gene ezala kotokisa oyo matungulu kaka moke mpe tosalela mwa sauce ya tomate tosalela mwa sauce matungulu na biso yango tosalama viande na biso olamba yango tokotia mpe solo tokotia solo na biso na kati ya viande solo na biso ya vert wana mpenza tokotia yango na kati ya viande esi nasokoli yango bien yango nabwaki esalaka kaka ndeti légume nga na biloko mingi kolambela natiaka biloko mingi basolo natiaka vraiment biloko mingi basolo natia yango solo na biso eservi biso kaka comme légume natie solo na kati ezalaka bien biloko so kotia solo ya bamama mpona santé bato balinga kolia solo botiaka mpe solo ntina misuni esalaka vraiment kitoko bosepela ata biloko nanga mingi solo banda afrique ata basolo bashito bateka na bango bachinois ya pembe wana ezalaka nango mpe bien ata biloko nanga mingi solo alinga solo mpenza makasi donc wana tomate na biso mpe ezotoka ye matungulu na biso ezotoka, エゾベガナウィレンバムケ、アポトウタトマツ、
après tosopi na sauce na biso huile fo totiaka mokie mpo viande déjà ezala na huile nango ebimisa huile natiaka mokie mpe servir nga omoni so botali na kati bomona viande mpe déjà eza na mwa huile natiaka mwa huile mokie mpe servir nga mpona kokalinga tomate mais bato mosusu bazalaka mpe mona azuka tomate asopini mpe na kati atie matungulu ndenge kaka yo moko olingela na préféré nasala yango mwa sauce ya mokie mpo natia na kati kolamba eza art mama moto azala na ndenge na ye ya kolambela mais mwa mokie mpe biso mpe toyebi mwa mokie tozolakisa mpe na baninga oyo bayebi te baapprendre mais kolamba eza moto na moto akaka na batouche na ye nga na kosala boye kobi nga nasala nanga boye te nga na kotia na ngai mbala moko na kati otia nango na kati essentiel kaka biloko nobima kitoko bato balia basepela tomate na biso ya fraîche yango oyo tomate na biso yango oyo tosopi na kati tomikisa yango nga bana bazalaka na mal ya kolia baépice so bamoni kaka baépice na biloko bango balongolongola balaa vraimen baépice na pasi balingaka te bamatungulu so bazomona yango mona baolinga kolia te ngai te so bino bana basalaka bongo me nga bana balinga vraimen kolia baépice te bamatungulu te bamona yango boye na kati ya soki ngasala sauce na kati matungulu mike mpona bamona yango vraimen te mpo balia na bango bien tomate na biso mpe yango ezotoka yango toka ya se etoka nango malembe mama wana mpe tomate na biso ezotoka kaka ezokalingama kitoko tomate na biso ezokalingama malembe po otia moto ya se po ezika te moto moko ya se tomate na biso ebela apres tosokola yango na biloko nga ntuka solo natia yango na biloko so biloko elembi nalingaka te epanzana natia yango na biloko so biloko elembi ezala nango makasi mpo ete olia ozwa mpena solo moko ozolia baoyo motu mosusu mpe okotia mpe avant so nta nde moko omona me namona bongo elembaka ndenge asino nde nazwi mpena solo nanga moko na lie nanga kokata te na biloko tokoa mpe bana bakolia nanga kokata te natia yango kaka bongo solo na biso natia yango midimba so biloko elembi ali nazwi basolo nanga natie na kati yana kosala sauce natie basolo na kati ali etoki nasala nanga bon rien n'empêche na moto mpo alinga atokisa nango na biloko otokisi na biloko nga lokola bana baliaka moi solo soki epanzai na biloko so ezaka tomona etie sauce mwa solo ezaka bololo bato balia solo bayebi solo ezaka bololo omona etia mwa biloko mwa arrière goût quoi ekotia biloko mwa arrière goût yango natala nango midimba boye mpona bana balia na bango sauce bien biso nseli na sobi nyonso te me tozalaka koapprendre du jour au jour tozoyekola toyokaka na biso soni te so oyeba olamba eloko moko te okepa moninga osepeli nango moninga alambi bien tuna nambi biloko na so kitoko olambi yango ndenge nini esala eloko te kolongola oki yo te so okepa moninga asala eloko moko ya bien batunaka ma chéri namoni eloko yango olambi yango bien explication osala yango ndeni to mokolo olamba yango osalelanga video tindilanga na mwana ndenge esali déranger te ekolongola mpe yo te mama tozala vraiment na habitude wana so moninga asala eloko ya bien ofélicité ye okepa moninga olia biloko eza kitoko ofélicité ye ekolongola yo eloko te omoni biloko moninga alambi biloko ya bien otuni ye osala yango ndeni lakisanga na nde osali boye aolakisa yo
Voilà, ça va comme ça va bien la monter mais na ba te pourquoi bombe la moninga olambe on ndenge nini. Ba comme ça ba boire mais na la mona tina oboya te. So na ibo olambe loko moninga tuni na laksa. Na ba te na sala oboy na sala oboy na sala oboy. Et ça ngelo côté. Na moi mettre vraiment sauce na biso yango yo. Tomate na biso ebeli. Sikoyo on a se prendre la kata sauce na biso. En tout cas ebeli nango. Na mama bino mo bomoni. Ça fait bien. Yango yo na sopi na kati ya biloko. Sopi na kati ya biloko. Ayo za mama indambo. Na bakisi pe viande pesa na déjà na mama nango. Na bakisi. Bakisi mama indambo. Na quand vraiment ils en ont rouge makasi te hein. Nous en encore abondé tu mon bouillon mais bouillon te. On va faire dans mon bouillon. Voilà. Voilà, le petit kilo on a besoin et tout cas. Toujours bien sous juste après. Coucou la famille. Ba maman toujours bien sous. Bilo on a besoin yango sikoyo ebeli bilimo bomo ndenge bini ota la sauce donc ebeli nango basolo na biso yango yo to silisi na biso awa nga na sanoka mo recette na biso moke nde na sala ka longo viande nanga na ba oignon amsuku ba toksa pe na ba cœur ko tape na kati pomo pe ko ta na kati nga na ba pomo na ba cœur tout na toksa ngo à côté na passer après na sangisi na viande pour nous so ebimisa salité donc pour la vidéo na biso le to suki awa so bo sepeli bo te ba j'aime bo commenter lenga ba vidéo be so bo sepela nango bo commenter bo bisa bo do balanga ke beka news ba vidéo ba recette a besoin kitoko na continue ko lakisa bino mo muke na biso to yebi donc nikani na epsene ma mama ko lamba eza nango mo fini ko na biso pe yango yo to sisi ko to sisi lamba to sokoli yango to nzungu pe ezala kaka propre. Donc kolamba eza nango ba mama mutu na mutaza na ndenge na lambelaka mais moi moke na biso pe to yebi to zoya ka pona to lakisa na bande ko misusu pe ba o ba yebi te ba o ba yebi bravo na bino ba o pe bo yebi te bo ka soni te bo landa et ça biso so bien to zaka wana pona ko apprendre to suki lelo pona vidéo na biso wa to suki na biso awa bo s'abonner bo ta ba j'aime bo commenter et ça la biso bien merci ba mama bisous à la prochaine.